Oyo ezali site number one ya basite nyonso Elengi ya Congo. Awa nde bato bakodécouvrir, bakoyeba vraiment soki yo nde osengeli na place ozali to moto mosusu. Donc olobi oza première fois ya likolo. Donc babiloko tout ade asalaka oyo, badeplique asalaka biloko ya likolo wana, yo okendaka sango katana. Boya mosala na nga. Alors, pour la première fois en exclusivité, mpona kosala plaisir na Werrason, le roi de la forêt, azolanda depuis quelque part, bato bayoka ono. Na biloko na nga moto, na biloko oyo batika. Oyo batika nano. Mpona na kozonga mpena po bato babosana trop. Yobengalinga libanda ya mbula, bisika pongi ekotikanga, bisika nga na kolalela, pongi ekipaka place te o, ata na divana kolala nanga. Valera moto tuna epai ya Nzambe oye. Voilà, moni wana wana chanteur ya likolo. J'espère que Jolivette Samba oyo yanga ya motema asepeli déjà. Tade, oh, s'il faut dire eloko esepesaka te na musique, eza nini oyo ya biso ya Congo? Eloko esepesanga te ezaka nde bato balekaka na TV, baboyanaka, baignorance, bavieux baorespecte bapetit te, bapetit baorespecte bavieux te. Eloko mpe nanga asepelaka nango te, yango wana kaka. Donc so respect moko boye ekozala esalama, c'est bon, notre musique ira de l'avant. Ozomona, ça vaut pas la peine ya kozala tout le temps na batirement, babiloko ya mike mike wana. Yango vraiment ekoede biso te to avancer. Par contre, bato ya libanda baza uni, yango bozomona ino bazokende plus de l'avant. C'est un peu ça. Est ce que musique pour évoluer, il faut kofinga, kochrétien? Et puis bato balekaka, bafingaka mpe Werrason mingi, ba Werrason vraiment azaka formateur te, tout ça. Yo koloba nini par rapport yango? Et puis musique po ekende liboso, il faut kofinga to il faut boyokana, bosangana? Te, misiki eza mpena mambo ya kofinga te. Misiki ya mambo ya kosangana nde olobi wana. Misiki mpena mosala, moto afinga, moto alobaka Werrason na formateur te, mais bino moko boyebi aforma combien. Ça vaut même pas la peine wana masolo wana. Futo zapango parce que via format trop, via motema monene, apesa bato ebele bachance, apesa bato ebele bavile elo bakoma bango. Le plus important eza kaka kozalaka reconnaissant. Soki oleki kaka na TV, olobi kaka bolamu afe, elongolo eloko te, elongoloki yo wana te. Oza comprendre, être reconnaissant de la vie, eloko eza plus important mpo na ngai, yango wana. Donc yo mpe nde oza na soko omika na succès makasi, bato tu bayebi, olinga mpe obima osala album, eza mpe kaka bongo? Bon, nga nde na boye, bon, toza na baetape ya bamakambo ozoloba wana. Nsemi nga na Wenge, na Wenge na vie naza nano. Et puis wana mpangi wana vie na nga, mpangi père na ngai. Donc côté kuna so nabeti desar. Ebele mpe bauta maison mère bakenda, balobaka mpe kaka boye kutu bien koleka. Mais wana eza bango, nga na wana eza bango, biso to nga na bango te. Nga na Satellite Patrick na bango te. Ozo comprendre, heure moko osala confusion. Moi, je suis Patrick Satellite, je suis pas ces gens là, tous ces mondes là qui sont passés, voilà. Ouais, Johnny Fay, okomi wapi? Oza nano na Gare du Nord? Bon, tout justement, zwa métro ligne 4, kita na Marcadet Poissonnier, bandaka komata neti ozoya Château Rouge, mpo yango awa toza eza entre Marcadet Poissonnier na métro Château Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya RDC Congo, okomona awa toza, eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo. Franco na bango, Jani Fai, eloko eleki libumu eza te. Nazozela yo atuta atuta, toko tout à l'heure. Manigol. Bonjour. Bonjour. Manigol. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est vraiment Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face ya Carrefour. Bandaka loyebi te, toza na presque un mois awa. Nga nabenga business ya toya ye wana mpona so bapa basiranke eske no yaka yaka biloko ya awa toza efikomi sikoyo en gros, en détail, yango na ye. Awa voilà, awa toza, awa tozoteka ya en gros et en détail exotique. Awa toza, donc soki ozwi ba soki oye awa, prix na biso eza na se koleka bisusu tout awa na Château Rouge. Donc tozoteka vente en gros et en détail. Soki osomi même carton moko, tozotekela na ndenge ya gros. Donc baprix oyo eza awa, rien à dire. Donc baécart ya molai, soki toteka biloko ya mboka, biloko ya bien, ya bio. Ntina ye awa napekisa mbongo na bapaya. Osalaka erreur, nga nakoma kaka awa na zando ya monene awa to Thomson 5 kilo 13,90. Non. Oh, ngolo 5 kilo. 13,90. Malangwa, capitaine normal, makayabu oyo ya ambassade, oyo ya pembe, bongo pondu oyo ya Kin, pondu oyo ya Kin, siboule na 5 euro. Omona wa? Fona tika nyawa. Omona wa? Na ye libela awa. Ngai 2 euro, bitekute 2 euro, fumbwa, carton fumbwa na 10 euro. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fin. Donc ça katikati entre Markadi, Château Rouge, en face ya Carrefour Market. Okomona drapeau ya Congo RDC, eloko ya makasi. Bon, nzambe mpe namoni wana. Bevida Ezalaki ndeke. Ezalaki ndeke, mon frère. Tala baprix komiki soko nayaka na donc nakoti awa. Bomela ngai. Congo foke liboso, tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo, bambisi neti oyo. Ekomisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Bauti baprovince, bauti bamboka mosusu, boya kos'approvisionner mpo baprix yango oyo. Bokende na biloko batiraki te. Tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Eh, Tracy Mbelenga Pro. Kata. Bonsoir mesdames et messieurs, Joël Noël, merveille na binyonso bolingaka Sam Kazadi, elengi ya Congo, Papa Bilengi. Elobi Kofi ndenge abatiza nga Papa Bilengi. Boza connecté na site oyo ezali RTNC, yango nde awa bato batalaka, bayibaka ba information mpona bapesaka, bapanzaka. Nazwi yamba lelo l'un des chanteurs oyo azali parmi bato basi motema ya Werrason, Igwe le roi de la forêt. Satellite azali chanteur oyo vraiment ya likolo, ya yembaka mingi likolo. Avec ye nde boko découvrir ye na émission oyo, boko yeba de quoi il est capable. En tout cas, merveille mingi na Élysée Madiam. En tout cas, place ozali na Bruxelles, Élysée Madiam, mbote na mingi pe bon séjour à Kinshasa na Manix Chimpuki Cashmani. Clary Samba P, oyo azali Bernice Raus na Jean Mukanda, petit papa mingi mingi bino nde bosolaka bien, sans oublier BM na pesi mpote na BM Bernadette Thomasengo, Nicole Zaina Mvwama la force tranquille, Blandine Kiila P, Hakim Saloum, Nomar Congolais. Je dis bonsoir à Satellite. Ouais, bonsoir, bonsoir Sam Kazadi, bonsoir et meilleur V na yo, meilleur V na batutu ba na ndanga ba choix Noël na bino vraiment. Satellite. Alors Satellite ozali l'un des chanteurs oyo basimbi maison mère actuellement, ndenge bobengaka yango orchestre de équipe nationale. Okoti quand? Expliquez non bato ba olando lelo, se présenter dans nous, bato ba moyo lelo, donc se présenter dans nous. Ouais, nga komona Patrice Satellite, chanteur première voix na Wenge Musique à Maison Mère. Depuis que naza wana, ça fait maintenant ba 5 mois, parce que on est dans les 5 mois déjà, naza na ngai. Naza vraiment pour na bino, on sala musala na nga pembe na Big Boss, le roi de la forêt. Ndenge kaka a formé ebele, a pesa bato ebele vie, biso pe toyaki, tozwa formation à vie, via former biso. Tolakisa pe de quoi on est capable au sein du groupe Wenge Musique à Maison Mère. Voilà, c'est un peu ça. Avant ta Maison Mère, otaki wapi? Bon, nga pena nabeta na ba orchestre ebele, na tambola, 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 la le roi de la forêt, le big boss, le formateur. Naza vraiment la Wenge, donc voilà. Merci Satellite. Nalobi, joyeux Noël, pe merveille na le patron Moïse Samnani, patron ya Fiesa na Metro Bar. Esika kitoko eyambi biso ton cadre ya kitoko, bato bazota poto bazo ko se retrouver na métro, donc pe billard ya kitoko bato yaka kobeta place à bien bato basamizaka. Merci na patron Moïse Samnani oyo asilisi chômage na Congo ako aider ba Congolais. Alors Satellite, donc yo oyende ko remplacer tango batade bato tout équipe nyonso na baki yo siko oyende kozwa place wana. Oui, na yo sala musala, na ye na ngai, na yaki, na ko beta porte lokola mutu nyonso ayaka, na yaki bon. Bayamba inga pe maboko polele, voilà, par rapport à savoir faire na ngai. Na au sein du groupe, na za ngai, voilà. Pona kozala vraiment clair pe honnête, défaut nini omonaka pas présent na Werrason? Défaut. Défaut, c'est trop dire. Nga mona na défaut à vieter. Namonaka vieux asala bapetit bien nde babiso basatellite boye. Nauti nanga quelque part, naye pa vieux. Vieux alakisi ngai, akomisi ngai danger ndenge ezala toujours, parce que tout ce monde là qui ont eu à passer na maison mère, ils étaient aussi comme moi, ils venaient de quelque part, de rien du tout. Baye pa vieux, vieux asali bango, vieux apesi bango bachance ndenge apesaka toujours, ndenge amesana kopesa, ape bango bachance. Lelo boyeba bango, ozo comprendre? Yango wana naomona vraiment le plus important, c'est ça plus important pene. Yango wana wuti na opale seke ozali na o rien, oyebana ye mpe na bastam kazali te, oye na yo nge. Satellite sikoyo ndenge eza wana, Kofi Olomide alekaki na TV, invitaki Wera na télévision, mais Wera atindelaki lettre, as'excusaki no aya te. Mpo na yo, normalement ntango owaki masolo wana, omonaki fallait bokende to akende te? Non, eza par rapport à baprogramme Wenge Musika. Toza baprogramme ebele actuellement. Oyebi ke toza kobeta basystème ya bastade, tobima, toza trop libanda, toza trop libanda. Toutaki Kwiti, toutaki Bandundu ville. En tout cas, bampangi, mbote ya trop ndenge kaka bosoutenaki biso, boyaki mpena, bolakisaki vraiment bolingo ya mboka na bino. Boyaki, bokotaki ebele na bastade. Donc vraiment, encore coup de chapeau à vous. Biso toza na système ya bastade, toza na période oyo totambola, tambola, tambola. Donc c'est normal soki vieux atindi. Vieux na asali Kofi mabe, Kofi abengisi aye te, vraiment nayebi te. Non, vieux asali mabe te. Vieux aza par rapport Fally aye te, Wera pa aye te. Moi, je parle de Wera par rapport ya calendrier orchestre, par rapport ya programme orchestre. Toza trop pris, toza trop libanda, yo moko oyebi. Donc chaque week-end tozobetaka, chaque samedi tozobetaka na baprovince par-ci par-là. Donc nde ezala toujours ya na cadre wana. Alors Satellite oyo ezali site number one ya basite nyonso elingi ya Congo. Awa nde bato bakodécouvrir, bakoyeba vraiment soki yo nde osengeli na place ozali to moto mosusu. Donc olobi oza première fois ya likolo, donc babiloko tout ade asalaka oyo, badeplique asalaka biloko ya likolo wana, yo okendaka sango katana. Boya mosala na nga. Alors pour la première fois en exclusivité, mpona kosala plaisir na Wera Son, le roi de la forêt, azolanda depuis quelque part, bato bayoka wana. Na biloko na nga moto, na biloko oyo batika. Oyo batika nano. Mpona na kozonga mpena po bato babosana trop. Yobenganinga libanda ya mbula, bisika pongi ekotikanga, bisika nga na kolalela, pongi ekipaka place te o, ata na divana kolala nanga. Valera moto tuna epai ya Nzambe oye. Voilà, moni wana wana chanteur ya likolo. J'espère que Jolivette Samba oyo yanga ya motema asepeli déjà. Tade. Tade, Tade ayemba nini? Tade ayemba Mokolo ezalaki. Wana Kedi no Miel Dubi ayemba. Tade plus de joie batuka pangala ebela bolingo, batendresse, bafeso tolapalaki feti yo bwaki motema. Natasha Mwati Chemino Masa Zombongo, eh, chéri bolingo yango olakaki ngai oyo nazali komona baefe nango te. Eh, makambo ekomi sérieux, nabongisa nano kiti mpo makambo ekomi sérieux. Satellite, franchement nga mpe nazodécouvrir makasi. Donc oza na banuance moko nayebi te te kokata te, eh. Yo beta kaka biloko nyonso wana, englobe yango mpona bato baolanda yo, oyo balingaka Werason, oyo balingaka mpe Satellite, bayoka lisusu. Osangisi kaka bavocal oyo ya likolo oyo bato akokaka te, oyo bakatanaka wana. Ismaele Ntima, Nzambe kutu moto asala motema akoma kokamwanga ndenge nakomisi yanga cercueil, kovandaka yo moko na kati ya Werason. Aza leader de leader, okota na ntima ya sa, tovanda na kiti ya bokonzi ya Werason. Oza leader de leader, okota na ntima ya sa, tovanda na kiti ya bokonzi. Tout jeune utanga na botama, namona jamais de personne bakundama na cercueil moko. Quelque soit mapasa, ekosimba te. Dakedike Max motema, Michele Bona Joli Boka Artire Bompia. Omoni ere na ye Wenge, nayaki boye ti osoka oyo nazalaki mpenza boye ti. Le fait seulement d'être ensemble avec le big boss, le roi de la forêt, ah. Naumeli na nteme na apprendre déjà trop vitesse. Ozomona eyembeli oyo nayaki na wana, makambo na nga na ndenge na nga, mais leta papa atali nga bi te, yo faut kendaka nango boye. Omoni wana faut beta yango boye. Moso olingi oconserve souffle, faut osala boye. Donc naza vraiment naza na école de formation, formation moko accélérée. Ozomprendre. Donc Wenge eza maison mère, maison mère. Ils ont vraiment rêve nanga maintenant là, je suis maintenant en train de réaliser mes rêves. Naza vraiment au sein du groupe Maison Mère. En tout cas, maman nazoloba zinga nyo garçon relax kotaza yebi vie na ngai vie na nga mobila nzila PDD colère bayebi petit na bango comment azozwa formation courageux makwela couloir sacré. Donc voilà, naza vraiment naza. Vocal oyo esali plaisir na maître Addison Ilunga, chef ya sécurité ya Metro Bar, mpe na Géri Mbu Mbu, moto pamba, moto moko bien, mpe na Alemi Sambu. Bango bazala mingi mingi pembeni ya Moïse Samnani, mpe Nazir Samnani, cousin propre ya Moïse Samnani. Mama Rachel, mama Rachou, merci. Bana kitoko. En tout cas mwana na vraiment aza futur président ya quelque part. Nakoloba mboka te mpo bino bolukaka baproblème. Alors tomata mamo likolo nde bozala na Maison Mère. Banani vraiment babangisa oke non oyo soki ayembi osandi kino te, motema esali mwa kozonga nsima? Kobangisa nga, c'est trop dire, hein? Kobangisa vraiment, c'est trop dire. Mais bato nakuti baene, je vais dire quoi, bato badoyen nakuti na orchestre basala mosala na bango bien, parce que le roi de la forêt arekitaka n'importe qui te. Mais bato mosusu. Soki otali le roi Kedi no Miel, double revolver, napesi ye mbote kotasa, sala mosala na ye bien. Volant hydraulique, Café Room, c'est un bon chanteur. Eloko ya Café Room plutôt te, eloko ya likolo ya Café Room wana. Eloko ya likolo ya Café Room, Café Room ayemba selanu. Café Room ayemba nini lisusu? Na otala. Ikelele maye maye. Ingalelele maye shalalange alele maye shala nananga butotikanga na pasi ya bolingo osana oyeba ndenge nga nakoma yango nakolelala ya nsone ayokanga ta mawa te. Souffrance ya bolingo eswaka na motema, souffrance ya bolingo, bolingo eswaka na motema, souffrance ya bolingo na motema nakobelelaka pesanga to tendresse ya bolingo nayoka bien. Sam Kazadi ye. Miel de son, miel de son. Miel de son. Makolango ezalaki nde molili, Jésus yamba moto namonaki yo te line énergie naleli namona yo na journée ndenge ongengaka ye lokola emballage ya cadeau ya fête savoir mambula eproufa namona yo na journée ndenge ongengaka ye lokola emballage ya cadeau ya fête savoir. Rostin Kimbamba. En tout cas, ozo effacer tableau malembe malembe. En tout cas, vocal oyo esali plaisir na Olga Nzanza, mpe na oyo babengi Sandra Nzana la Canadienne, mpe na le patron Michel Konyembo, Michel Konyembo, mpe na Tedo Tendai Maboko Bonk Maboko Cash, mpe na Manu Luntu, place bato bakendaka kosamize dimanche, barbecue ya kitoko, mpe na le boss Mohamed le Palais. Mais ozo effacer malembe malembe, etikali kaka trois personnes: Déplique. Déplique ayemba nini yango suna Wenge? Omoni wana déjà oyo nayembi wana deya biloko ya makasi baoto etikali wana nayebi te, nayebi te. Déplique ayemba nini yango? Si, attends, je vois, ayemba nini? Attends, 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 attends. Ayemba na bavocal ebele na banzembo. Bandalelo ya boya ngai ebongi eyaka te o yayo boteleke évangile apôtre Paul na nguya oyo ganera melanga reke paresere boteleka bitu vraiment. Depuis minikano na change nouvelle religion nakoma ya Piero Legreye Dede Digoma Ashwafe Chene Chimangara. Voilà, Déplique. Yves Mbiye le directeur, makambo oyo omoni nga nde na boye naza entouré na bato ya mayele oyo bapesanga conseil. So navandi satellite, omoni yo nde ozala, il faut boye, il faut bosaka dire, il faut oza sérieux. Nga na sérieux makasi ya. Etikali deux personnes ya Maison Mère. Nasisa, pardon, s'il te plaît. Musique ya na boulot na nga, ya na boulot na nga, nazwaka ngo mpe nasolo alamuki na lota ya musique, nasala musique. So navandi na bulaka miziki yango omonaka non. So ozomona oyo eza badiscipline, koyemba nayemba badiscipline oyo motu soko oyemba te nde navandi kaka boye, motu aluka bapema telema, mais navandi omoniki na lese nazoyemba. Donc eza na boulot nanga makambo omona Yves Mbiye le directeur, motu na ngai Gine Kupemba, le chef d'entreprise Gine Kubemba, donc na Paris wana baolanda ngai wana, bato bapesanga baconseil, bavie na nga Fredi Ngoma le coutumier na États-Unis wana, bina vie nanga bina kati vie nanga Olivier Gayembe de tous les temps, ndenge tomesana wana, bina bavie wana na petit nanga azwi bina temps baconseil yanga ba désert wana, motu eza calme, so petit, il faut boye, il faut boye, il faut boye. En tout cas napesi bango bambote encore une fois, na remercier bango mpona baconseil na bango. Yango ozomona mosusu aconseil yanga trouve na Papi Kakol Sebondo, chef d'état major, papa na Chilo, papa na Meverdi wana, bina vie na bapeti nango moni, faut beta yango, faut kina yango, faut buka yango boye. Donc vraiment, voilà. Alors dernière, etikaka deux personnes na ngai, donc Emeli alias de Mingongo aleka mpe na maison mare, asali biloko mwa makasi, atika bato mingi alongola yango te na Adjani Adjedje. Adjani Adjani ayemba. Loin des cieux, près de Kewani, Claude Temba, Eric Bongambe, ndokomisinga kilaulau na bolingo na ye. Yolobaki na ngai Londres yo kozonga, nakanga se motema tomine akoya Matie Mobindi ye Elisa Matie. Totelema mpo bato bazwa bien. Landry Futila le grand Bakala, eh. Wana siko Sesela Jani Fulampungu. Yaka pusana mwa boye. Sesela Jani Fulampungu mpena ye wana, donc Ajani oyo ayemba yemba boyebi wana bana kaka le roi de la forêt, donc le roi de la forêt, big boss. Tobeta plutôt masolo mpe ya 7 jours de la semaine. Zenga loketo sikoyo. Zenga loketo non te, 7 jours de la semaine eza mpena boya disque oyo pour le moment ekangi, parce que depuis disque ebima ti lelo eza na disque etelema te, faire face nango te. Moni yango par presque libanda nde makambo ezotambola partout, monde entier, Europe, Amérique, donc partout, Afrique, on est là. 7 jours de la semaine nde makambo, banzembo tout ndenge kaka boyoka, boyoka banzembo bazenga luketu, banzembo eza ebele, bachiche, banzembo eza ebele, bakimbanda nzila, donc banzembo pene eza ebele. Donc vieux pene azwaki pena ntango bose. En tout cas, encore une fois, le roi de la forêt, papa, en tout cas vraiment félicitations pour disque se comporte pena bien sur le marché. En tout cas bafanatique ya maison mais bato balinga Venson, bato balinga pena la bonne musique oyo bopesaka Vewera, opesa pena le big boss, le roi de la forêt, confiance. Bocontinue toujours kopesa confiance, bocontinue toujours koconsommer album na bino nde bomesani, nde kaka tozokende yango. Bazenga luketu, prise définition. Toyoka nano Zenga Luketo na kisatellite. Nazolela ye, nazolela mama, nazolela ye, nazolela bolingo na ngai ye mama. Bapompier balobi bamoni ye na se ya station na mobala ya sika, asimbi ye akozenga loketo ye, loketo lomonake tosenge imenye imenye zenga loketo lotala mambu ona nsima bakwiti mame mama fwidi mame. Vous comprendre. Nous sommes Go Location. Nous prenons votre talent de bagage au pied de l'avion et nous vous déposons tout de suite où vous voulez, dans les meilleures conditions possibles, pour vous donner plus de temps et de liberté. Vous avez le choix entre partager un van à partir de 25 $ par personne et une berline privée à partir de 50 $. Ce n'est pas tout. Nous vous offrons des prix plus avantageux après votre première consommation de nos services partant de l'aéroport. Notre gamme très variée de véhicules vous accompagne dans tous vos événements pour un meilleur séjour à des prix hors concurrence et ce, 7 jours sur 7. Puis, nous vous faisons suivre vos bagages chez vous rapidement et en toute sécurité par un personnel professionnel et très qualifié. Pour plus d'infos, Europe, Amérique, Congo ou golocationrdc.gmail.com. Golocation, nous sommes au Flat Hotel Luntu en face de ShopRite. Avant, quand je prenais mon vol, j'organisais tout tout seul. Quand je voyageais, que ce soit en business ou en économie, arrivé à l'aéroport, je rencontrais de tracas. 45 minutes à cause de tracas de bagagistes, ainsi de suite. Et depuis que j'ai connu le service des Go Location, je peux vous rassurer que le 45 minutes de tracas que je trouve à l'aéroport n'existe plus. Dans moins de 30 minutes, bagage nanga na baplan ya bato efale babeta. Nakwei samedi na 17h, 17h30 nateki ba plan na clique j'aime. Go Location, louez-moi. Votre besoin, notre réponse. Ali Maimona banzembo eza nango ebele bokonsome ozwaka ntango okonsome yango bino moko oyebi ndenge ezobeta pour le moment. Donc rien à dire, nakokosa te. Samka Zadi, yo tambolaka, yo ya moto okotakotaka. Décembre bozosentir no zenga loke tozobeta disque, ezo se comporter bien sur le marché du disque. Ezolakisaka vi azwaki temps concentré, ase concentraki vraiment mpo asala boulot, mpe boulot yango wana emonani. Na matière salopette na nga oyo mpo makambo nde. Alors satellite, so bato balingi contacte yo, moi v moi tout ça, bakocontacte na numéro nini? Bon, nga mpena numéro na nga ezaka plus 43. Plus 243 ya Uli Moshe Likoda Mboka. Je m'excuse plutôt. Plus 243 81 54 222 53, plus 243 81 54 222 53. Ingénieur Clément Kabea, ingénieur Yannick Mboma Maillard, ingénieur Blaise Fingila, ingénieur Christian Passoula, on est ensemble, vraiment des là toujours. Viens ngai Alain Taboudi, napesi mbote pa zinga nyau garçon hélas, napesi mbote oyo nga motema ko Shelby. Pardon, pardon, pardon. Alors napesi bambote ebele, bayi ba meilleur v, ba joyeux Noël na Rigen Bosango et bourgeois complet, napesi ba meilleur v na vie na nga Delar Boka, moto na mbongo, moto na faranga. Ba meilleur v na ngai pa zinga nyao garçon relax plutôt Hermano Proda de tous les temps, ndenge tumesana toujours tozala zala. Strauss Poiti Trésor di Yoka, Maître Jafar, bino tout tosanganaka nde tomesana toujours, tozala toujours na satellite. Ba meilleur v nanu na Wenge Musique Maison Mère mobimba, ba collègue na nga tout, napesi staff nyonso ya Wenge mbote, bureau tout, Dota Pichu, ba meilleur v epai ya cordon na biso, cordon na biso, ba meilleur v ebele, apesi ba meilleur v epai ya Sankara de Kuta Wewa, les domestiques patron, ba meilleur v na yo, ba meilleur v vraiment ebele epai ya Trésor Lumière Zamba Zamba. Donc Wenge Musique Maison Mère mobimba, Papi le Prince, Pi Roger mwana mboka. Donc devenu teta vie na nga, donc Patrick Satellite ye yo. Nga napesi ba DJ nyonso oyo basalaka mosala kitoko na metro. Tozali na DJ Takura, toza na DJ Le Vert, toza na DJ RG, DJ Balbo, DJ Steve, toza pe na Maître Sangoku, bango nde bazosala mosala kitoko awa na Metro Bar epai le patron Moïse Samnani, poche Muzindo, poche ya Moulayi, patron ya Bougar pe ya Aspect. En tout cas, mbote mingi place ozali pe Jimmy Chauve Congo Tchèque. Et na moni pe na musika Andrea Okito, mwasa kitoko ya pembe, Elise Madiam, Elisa Madiam, muluba moko ya solo, kwetu kudidiama, kujima kuta, Elise Madiam, mbote no yango wana. Alors, toyoka mwa biloko na yo, pa tokomi kojite kota suka, mwa biloko na moko sikoyo. Je suis venu te chercher, Yahweh Renge Malala Samba. J'ai rencontré un papa devant sa parcelle. Dans une peste mbote bonsoir. Aboko yanola tomboki. Agogoli maya kale na mota. Nabengi ba voisin boye, moto azokufa bozotala. Bolingo passé. Jolie Sama. Boyaki na vie na ngai. Lokola wana biloko ezoya, biloko wana futo bomba bomba, biloko oyo ebele, biloko wana nango ebele. Nazobela moto, nazobela bongo, nazobela moto e. Po etetima efeso na nga, ezwi retard ya stockage. Nazobomba, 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 Sam Kazadi. Vocal oyo esali plaisir na Cédric Mabeka, Jerimbu moto pamba, moto moko bien. Pe na bato tu balingaka Sam Kazadi, elingi ya Congo. Nicole Zaina Mvwama, la force tranquille, BM Bernadette Masengo. En tout cas, na souhaité joyeux Noël pe merveille na ba musiciens nyonso ya Congo oyo bosali mosala kitoko. Ba pe bosali bien te. En tout cas, courage bo forcer et kosimba kaka po nga naza pona bino nyonso. Ah, toza na satellite oyo azali chanteur oyo Werrason apesi confiance makasi oyo azoyemba likolo likolo, boyoki na mekaki ba place ba biloko oyo, hein, ba déplique, ba héritier, ba miel, ba tout bayemba likolo na maison mère alongoli yango sans problème. Alors, s'il faut dire, eloko esepesaka te na musique eza nini oyo ya biso ya Congo? Eloko esepesaka te ezaka nde bato balekaka na TV, baboyanaka ba ignorance, ba vieux bao respecter ba petit te, ba petit bao respecter ba vieux te. Eloko mpe nanga asepelaka nango te yango wana kaka. Donc so respect moko boye ekozala esalama, c'est bon, notre musique ira de l'avant. Ozomona, ça vaut pas la peine ya kozala tout le temps na batirement babiloko ya mike mike wana. Yango vraiment eko biso te to avancer. Par contre, bato ya libanda baza uni, yango bozomona ino bazokende plus de l'avant. C'est un peu ça. Est-ce que musique peut évoluer, il faut kofinga kochrétien? Et puis bato balekaka bafingaka mpe Werrason mingi, ba ah, Werrason vraiment azaka formateur te, tout ça. Yo koloba nini par rapport yango? Et puis musique po ekende liboso, il faut kofinga to il faut boyokana, bosangana? Te, misiki eza mpena mamba kofinga te. Misiki ya mamba ya kosangana nde olobi wana. Misiki na mosala, moto afinga, moto alobaka Werrason na formateur te, mais bino moko boyebi aforma combien. Ça vaut même pas la peine wana masolo wana, futo zapango, parce que via format trop, via motema monene, apesa bato ebele bachance, apesa bato ebele bavile elo bakoma bango. Le plus important eza kaka kozalaka reconnaissant. Soki oleki kaka na TV, olobi kaka bolamu afe, elongolo eloko te, elongoloki yo wana te. Ozo comprendre? Être reconnaissant de la vie, eloko eza plus important mpo na ngai yango. Donc yo mpe nde oza na soko omeka na succès makasi, bato tu bayebi, olinga mpe obima osala album, eza mpe kaka bongo? Bon, nga nde na boye, bon, toza na baetape ya bamakambo ozoloba wana te. Minga na wenge, na wenge na vie naza nano. Et puis wana mpangi wana vie na nga, mpangi père na ngai. Donc côté kuna so nabeti desar. Ebele mpe bauta maison mère bakenda, balobaka mpe kaka boye kutu bien koleka. Mais wana eza bango, nga na wana eza bango, biso to nga na bango te. Nga na satellite Patrick na bango te. Ozo comprendre? Heure moko osala confusion. Moi, je suis Patrick satellite, je suis pas ces gens là, tous ces mondes là qui sont passés. Voilà, c'est un peu ça. Merci beaucoup. Satellite apesi numéro na ye mpona bino bato bofingaka bato, hein, botongaka bato basi, boyaka bosedikisa mibali. Envoie moi la vidéo, hein. Ntango moto akotindela vidéo normal, yo kongo publier mutakalisation te. Apesi numéro mpo boencourage ye, azali musicien, bosoutenir ye. Donc voilà, donc aye na maison mère kodéfendre oyo azali président na ye Werrason, ayembaka likolo. Ngai boyebi kendakendaka partout, yango natombaki ye lelo, mais aza jeune moko vraiment azosola kitoko. Alors, mot de la fin mpona tranche na biso ya lelo? En tout cas, mot de la fin ezaka na remercier nanu Sam Gazadi na ndenge mpena ya minga na émission na yo na bio ya émission eza la plus suivie na ndenge ya systématique. En tout cas, ngai oyo kaka mwana na bino, ngai oyo mwana plutôt, c'est trop dire, artiste satellite oyo ya bino artiste. Donc numéro na ngai yango wana, +243 81 54 222 53. Vos soutiens me feront du bien. Moi, conseil moi nini nde ezalaka toujours, toza na wenge, bagarre esui, tozobunda kaka mpo mambo ezala bien kaka. Voilà, tosalaka mosala kaka, mosala nde eleki nyonso. Oza kitoko, ozalaka na États-Unis, oza pembe. Joel Basunda, motema ya motu moko boye, mbote mingi place ozali. Mpe namoni oyo babengi Blondine Kila na États-Unis. Sam Kaza du le nécessaire, nayaki na internet mwendi na année déjà, nafandisi masolo babuzoba tu esili. Internet ezalaka buzoba te, il faut fingaka te mpo bato balanda yo. Sala mosala, pesa information, bato bakolanda yo. Inutile kofingaka, kofingaka, koloba n'importe quoi. Voilà, yango na Sam Kazadi nayaki uniquement mpona kocorrige babuzoba. Merci na confiance oyo bopesi nga, merci parce que bino nde bosala force na nga. Merci na Nico Kazadi, Nico Mbelenga, Nico Kibala, Nico Lukoki, Nico Mokonzi, Mika Badiende oyo asimbaka makambo tu. Merci na Eliza, Eliza, Elize Madiam. Tokabwana satellite, ayemba kaka, ayemba kaka. Yange basokokeya ebele ya mokombo ya edope ebele, Zamba pesanga nguya na bokola bango. Viki Putu mawa Gilwe Moboti Seri Bokita Shama Sunda Kaladida Sofia Mourese Mireille Bolay Olinga yaya. En tout cas vraiment, joli Samba la française, ndenge tolobaki, ndenge tosololaki, mère Kecha, vraiment bamboteka na bino tout, vraiment bato balinga ngai kitoko. Imenya imenye zenga luketu lusala mambu ona nsima bakwiti mame mama fwidi mama atandeli ye verite. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.